Voilà, le patriarche Charles Mata. Merci. Merci. Dans le respect, nous sommes tous aussi dans papa. Coco, soit qu'on y fanda. S'il vous plaît. Ok. Nous avons passé 2 ans pene. Nous avons dit que nous sommes commission et la thé. Ils sont successeurs, tout comme un peu boy. Nous sommes en mauvais pene. Nous avons encadré Bissou. Na Yesu Masia Nazareth. Tout ça, c'est dans ma ité, na signa, te na mafuta te. Tout ça, car on a collé Yesu Masia Nazareth. Voilà, Église. Tout cause, je suis dans vos fans, merci. On a toujours fait ça maloba. Et pas il y a des journalistes. On a consolé na biso patriarche. On est revenu souvent dans notre père partout à travers le monde. Tout ça qui bénit lobby. Tu vis tout ça dans Elongo, Amérique, Asie, Océanie, Afrique, partout à travers le monde, Europe. Merci, Nzambe apa mulabino mingi koleka. Et bien que tu l'as dabino dans ma commentaire parce que et ça me colle SM. Voilà, tout ce que sika na bandeko na biso ba journaliste ndeko Rabi Mavinga ndeko Yves Pagne pe ndeko Dada. Voilà, maloba et pas nabino. Toko bete na kolo mabo makasi. Merci. Merci beaucoup, Père. Église, alléluia. Il y a solo toi, il y a okuta lisou lelo, il y a goyamba, il y a biso koko, Pepe Kelani Pata Charles, Oasa patriarche, na lisolo na biso lelo, Parar, le patriarche raconte sa rencontre avec Jésus-Christ Nazareth. Il est le Dieu véritable, Jésus-Christ Nazareth, le Dieu vivant. Pépé, encore une fois, bonjour Pépé. Pourquoi ça, bakoko, bakokololo na ombote et tout ça, awa liboso na o. Na pesi bino, son monde est dans le Yo merci Pépé. Il y a solo tozana Yves Pagne Longo, na sœur Dada, tokotuna mituna pe koyandola par rapport ya parcours na yo pe lolengo zomona. Mutuna yango solo bakoko baza wa mingi bayebi yo kasi mingi bayebi yo na bozindo te. Tokolina toyeba Pépé, les révérends to pe les patriarches Kelani Pata Charles aza nani. Natondi Nzambe poete yona no yebite Kelani Charles Pata Yazali nani. Amen. Voilà. Na mo Nzambe ali but bila c'est si micro s'il vous plaît, vous ça pour Pépé. Micro. Micro, ingénieur. District Congolais 100%. Ok. Des pères et des mères. Ah. Ça c'est bien. Voilà, on a besoin de micro à Pépé. Vous comprenez qu'on est en direct. Et Tozana Pépé, les lots pour expliquer, nous sommes à Kamwebele. Tokozwa connaissance, les lots, patriarche, Chazal, Bosso, Nabiso. Et ça, que c'est mon mingi. Nazomo lokola Yves Pagne, Toza sous l'arbre. Voilà. Na patriarche, Toza sagesse. Voilà. Donc, lumière, on a besoin de tous allez éclairer les lots. Ensemble, n'a pas dans l'ensemble. Nous essayons de tester. Voilà. Kalamakamuna va village ezalaki. Koko afani liboso azobeta lisolo tozo seka tozo sepela mais tozo zwa sagesse. Pour mboka oyo ezangaka mibange ezaka na venir te. On a vu le mort toi.
Nzambe mpona kusola bango akalaka muntu oyo ya kala mpe azali kutika yango na oyo azali ye makambo nini makambo oyo ebongi yango wana nasepeli na ntongo nazali entouré na bankoko ya ndenge na ndenge banda ntongo bato ya ndenge yo bayelaki ngai mpe lokula 6 heures alobi ete naya lelo awa nazali oblige naya mpona kosolola na bankoko koko nyonso alingaka ete bakoko na ye bazala na mibu lokula ye bazala na mayele lokula ye. Papa ali korate ngakuna osepela lobi tozalaki na mama abandaki korapele biso biloko papa za korate. Oui. Sikofo toyeba peta tozomona courage oyo toyeba botama wapi na mvula nini. Papa edona tikilo pe micro oyo so likamwe koze kosunga biso mosanza. Awa na butami na le 13 mai 1930. Voilà papa comme na Azmi. 91 ans. Ah, voilà ma casse na calcul. Bientôt 92 ans, papa. Basanga mukenge na etikali. Oh là. Etikali mukenge 92 ans. Mais pépé on dit matin, hein? Vous avez dit pépé ça non ma casse hein? Kati na Yesu ununa ezalaka te. Ça c'est vrai. Eloko ekozala kununa ezali kilo oyo ya nzuto ememaka muntu. Parce que muntu azali oyo bino boza komona te oyo bozali komona azali nzutu ya nkoko ngelani. Me nkoko ngelani azali mpema oyo bino bozali kuyoka. Soki nzutu alemi mpona komema nkoko ngelani bokomona ngai na vanda lisusu te bokomona ngai na telema lisusu te. Kasi soki nakoki kotelema nakoki koningana na age oyo c'est la grâce de Dieu. Nazali na mission oyo Nzambe apesi ngai manda ya koyebisa bato ete okokoka kokuma na 91 ans na makasi oyo te. Soki oyo alataki nzoto mpona kuya kuchange nzoto na muntu soki aza na yo elongo te pamba te Nzambe atindaki mwana na ye mwana na ye wana azali Nzambe ye moko me amizalisi muntu mpo ye azali tout puissant souverain, azali omniscient, omnipotent. Alors, ntango muntu oyo azalaki na elilingi na ye na ressemblance na ye apesi ye mokili po ete adomine, assujettir, adévelopper mpe ayeba biloko nyonso
oyo eza na planète terre nkumbu na eloko na lolenge na eloko utilité na yango na inutilité na yango mpe apesi ye lutumu avanda kati ya mokili me bibilia nakoloba na biso ayambaki mopaya awa ye ayambi mopaya oyo azali abongisami mpona kozala na planète terre te ye azali ange lelo wana azalaki ange de lumière kasi azwaki posa ya mabe na kati ya bomoi na ye alingaki azwa esika na bonzambe. Donc diable azali le premier ennemi de Dieu ebandeli na suka bobe ennemi oyoka leko kozala lisusu te. Pourquoi? Parce que alingi kozwa place ya mozalisi na ye, alingi akuma niveau moko na oyo asalaki ye, alingi te ayokaka bainjonction kasi ye alingi apesa baordre. Na ntango wana nzambe amonaki ete azali lisusu eloko ya malamu te nde abiangami Satan oye ya Lucifer akumi Satan kali ya mpemba. Voilà, merci Pépé. Merci Pépé. Et je pense que lelo Pépé azomona neti mukusa tele makaka. Biso tenge Pépé fana eto solana Pépé. Uvanda zambe. Ete la nzambe maboko. Soke ni ina wanda na fandi. Na telemi. Yoka Pépé. Merci Pépé. Pépé, mutuna tonedo tunayo. Obeta biso mwa lisolo. Oyambaka Yesu wapi? Ezaka na circonstance nini? Epi na ane nini? Mpona nga kuyamba mwana na nzambe oyo ayikulata nzutu banda bomwana na ngai peut-être nazalaki na ba 9 ans mama oyo abotaki nga azalaki kobuta leki na nga nzambe akamati mama na place ya kobota leki na nga tozwi ngolu na ngai na ye babokola biso na maboko na bamissionnaire suédoise kuna na mission na biso ya kibunzi kuna nde bayambaki nga na leki na nga ete babokola biso. Donc na maboko na bango bamissionnaire suédois ya église évangélique suédoise nde babokolaki ngai kati na bango nayebaki ABCD mpe nayebi kotanga 6 ans nyonso mobimba nasalaki première neti 6 ans na maboko na bango. Bongo banda bomwana na nga bamonisaki ngai Yesu nazalaki lokola mwana ya baswa nalobaki kutu mwa ndambo ya suédois mais mawa ete baonkle baoyo bazalaki banoko na ngai basuédois manda na bango esilaki balingi bazonga na Suède balingi bamema biso na ngai na leke tokende kokola kuna toyekola makambo kuna me banoko balobi soki totiki bango bakozwaki ndoki ya mindele alors malamu te torekipere bana na biso. Donc banda ntango wana nakumaki lisusu na maboko ya banoko me na mpasi na minioko na mikakatanu me Yesu Mesia mwana Nzambe atiaki elembo kati na bomoi nanga. Ntango tozalaki na 6e année primaire tozwaki congé ya Pâques ngai nakendeki na mboka. Ntango nakumi na mboka alors
catéciste ya mboka na biso alali alobi ntongo etani alobi yongelani yonde moto koteya lelo na mokolo ya Noël. Ezalaki le 25 décembre 1941. Wana église nini? Hein? L'église nini? Église évangélique suédoise. Ok. Alors, quand on a tellement écouté à Mokoloana le 25 décembre 1941, na teyaki ndenge Yesu aikulata nzoto pona kuya kukamata salite minioko mikakatanu nyonso ya nzoto ye alata yango mpe amemaki lo wana afuta niongo nyonso ya masomo na ekulusu po ete baoyo nyonso bakondima ye nde bazwi bomoi ya sika bazali so bato ya kala te pamba te nzambe alukaki ntango nyonso banda adamu kino nowe kino abrayama ete muntu akuka kuzonga na statut parfaite ya image na ye oyo asalaki muntu moko akukaki te kino atindi mwana na ye nalikinda Yesu Mesia akamati bulemu yose ya muntu akamati salite yose ya muntu akamati buzoba yose ya muntu pe nzoto na ye ekumaki sacrifice suprême pour la masumu po ete oyo akundima ye abebisama te kasi azwa bomoi ya seko yango wana banda bomwana na nga nakokuluba ete nayambaki Yesu me kuyamba Yesu na kubyanga mosali na Nzambe ezali biloko mibale ekeseni okoki kobuta bambala mibale oyambi Yesu lokola nkolo alo mateyu na yo ekumi kati na bizaleli na yo kati na etamboli na yo ozali kuteya bato kasi nde mpona kokamata mokumba ya kolimula makomi ntina ezali kosenga il faut okota na classe oyo babengi diaspora okota kati na boyekoli na Yesu soki okumi un disciple accompli ni na ntango wana na bomwana na Nzambe oyo ozala yango pamba te ondimi Yesu na boyekoli ya bomtamboli oyo Yesu aikolata nzutu yo mekoli yango omonani ete okoki Yesu ye moko abiangi yo mpona kotinda yo lokola témoin lokola messager lokola mosakoli na ntango yo tindami Yesu oyo alongaki liwa alongaki masumu alongaki makambo ya salite nyonso apesi procuration po ete osakola liloba na Nzambe na nkumbu na ye mpe obengana milimu mabe na nkumbu na ye mpe olokuta banyoka na nkumbu na ye apesi yo procuration autorisation apesi yo droit parce que mutu moko azala ngoya kubunda na satana aza te. Merci Pépé, merci beaucoup. Mesdames et messieurs, vous nous suivez en direct sur De La Foi TV. On est donc en direct, on est là avec le patriarche Kelani Pata dans le cadre de Parar. Les patriarches racontent sa rencontre avec Jésus-Christ de Nazareth. Pépé, tous mes amours et belé, Toukokendano, Malembe, et Nayoki Olobi, disciple accompli. Bokeseneza, puis un disciple accompli. Un disciple accompli, muntu oyo azali kutosa monitere na ye
Pe muntu oyo azali komikitisa liboso na moniteur na ye. Alors que Moniteur veut dire maître. maître na ye. Bible alobi ete moyekoli na moyekoli oyo akotosa mpe akomikitisa akokuka kozala lokola maître na ye. Alors soki oyekoli Yesu olandi matema malako oyo azali kotinda yo, azali kotinda yo kende boye, yo otosi. Azali kotinda yo oyo kosala te, yo otosi. Na ntango wana akopesa yo pouvoir oyo yo kotelema liboso na Satan oyo abebisi monde mobimba, abebisi bakonzi, abebisi basali soi-disant basali na Nzambe, abebisi bango. Ata aza koteya me azali nguya ya koconvaincre masumu te. Il faut Yesu apesa yo des armes défensives et les armes offensives pour la kotelemela moyini ya muntu azali masumu. Masumu azali ennemi ya muntu. Masumu kuzanga botosi epai na Nzambe, kuzanga komikitisa epai na Nzambe, wana ezali malédiction ya muntu. Mais mpo ete otosa, mpo ete otelema ngwi, Yesu Mesia mwana Nzambe ye nde akopesa yo autorisation wana, pouvoir wana liboso na milimo mabe, liboso na masumu, liboso na kufa. Na ntango wana nde okotelema ngwi. Amen. Voilà, Pépé, Tozokoba, du tout les ébélés, sœur Dada, une question. Merci beaucoup, Rebi Mavinga. Bonjour, Pépé. Question nanga ezana yeba, Pépé azwaka baptême quand? Et puis, impact nini ezana baptême et pas ba chrétien? Impact ezali na ba chrétien? Impact à baptême, na vie à chrétien ezali. Importance ya baptême, c'est identification ya kufa na Yesu, kukundama na ye, mpe kusekwa na ye. Amen. Écoutez-moi s'il vous plaît. La baptême par immersion, c'est la base de la vie. C'est la base de la vie éternelle. Alors, ok, Yesu aye poete akufela muntu na masumu, akundama mpona ye, pe asekwa mpona bomoi na seko. Donc muntu oyo andimeli Yesu, il faut s'identifier na kufa na kukundama na Kristo Yesu po ete abanda kotambola na nouveauté de vie. Amen. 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 ezali mpasi mpona noki koyebisa bato baisosola. Mais kasi la base de la vie chrétienne ezali la repentance. Pamba te mutu nyonso na planète oyo ya malamu aza te. Biso nyonso tobeba na masumu, biso nyonso. Mais Yesu aye mpona kochange vie ya muntu, asala transfert mpo akota na la vie oyo ekomema ye kino na seko na seko. Il faut s'identifier na kufa na Yesu, na kukundama na ye, mpe na kusekwa na mpe na ntango wana abanda kotia aloba oyo Yesu alingi ete otambola na yango adaptation. Soki obomwi motema te, okotika pite nini? Soki motema te, okotika kisi nini? Il faut changer vie. Mais vie wana ezali kulimbola kufa kukundama na Kristo Yesu. Ya wana ne baptême d'eau, baptême par immersion, c'est la fondement de la vie chrétienne. Merci Pépé. Les informations de vie chrétienne, on est là, il veut pas une question au patriarche. Voilà, bonjour l'église Nankolo. Bonjour l'église Nankolo.
Bonjour. Oui, mon pays. Voilà. Donc j'ai une question pour vous. Je crois bien que ça la plus talibon historique. Il y a 4 décès. Parce que pasteur de la foi, Jean-Paul Mayata, à chaque fois ça il éloge dans Combo il y a 4 décès. Tout est historique d'abord et puis bilo vous avez pionnier au Bosali Musala au pour que l'élo l'équipe Koko Balanda. Historique d'abord et Banan Nini. Voilà. Nayénité ce qui est d'abord Musala minute boni pour le limbo la vie. Juste pour 10 minutes. Pendant 1956 na bali kuteya awa na njili ngana kumi na njili awa depuis 1952 bino nyonso na bamususu bapite ngana koti na njili na quartier tua na Bolomba 23 na 1952 nanu bakabuli quartier traité nanu 5 ezalaki te kaka 6 na 2 na 3 nde ezalaka. Donc, il y a des appels Jilwa. Alors, ceux qui vont retourner à Kaka, KDC et Outinengenini, d'abord. Mais Kassoui Kunima ezali bandana abarayama père de la foi, nekule bandeliki no. Yesu eko botama, pour choisir yekoli. Oyo ya kutinda monde mobimba mpona kusakula lisiko na batu nyonso wana nde ezali ntango molai wana nde ezali ntango molai me soki KDC banda ngai nakumi na Kinshasa lelo wana Kinshasa te ezalaki Léopoldville tozali kobenga Léopoldville lelo wana Kinshasa nkumbu wana ezalaki te bon ntango nakumaki na 1950 na msuka ya lane 49 na le 25 nga nakumaki awo yango wana nalobakaka 50 nde na bandi awo na 1950 nakumi na Kinshasa mpe nakutaki église évangélique suédoise te nayaki kokuta église baptiste américain, baptiste anglaise, autre kubenga Sedeco, na autre kubenga CBFC. Ya monnaie zalaka awa. Alors il faut le quoi mon Christ, il faut la côté na kwanza pour s'édifier. Na zwali loba. Oyo kutunganga na kota kina bien ici pour la ita. Alors, la 52, n'est-ce pas awa matiti na matiti, zamba na zamba. Tozaki la mission te. Alors que, bandantawana, tozali kuluka toko kunde la ndenge nini awa. Baninga la gato kutana kibago bazaba missioni, lukula de frères, papankaza matono ya zagina kimvula, ngana zaliwa na quartier. Oyo baza kubenga Bolomba lelo alors toza komona na tozaki ba jeune alors tokutali toyebani ete bango bazali ba protestant ngapela za protestant alors tokosala nini nde tobandi kobondela elongo koluka nani oyo kotambolisa biso lelo wana tozalaki na bapasitere te ezali lokola lelo te ya komona oyo akoya nazali pasteur oyo akoya ongai azali référent te ntango wana te mosala ya pasteur ezalaki lokula elakeli mabe alors ntango tobandaki kobondela belge oyo ekabulaki nzili awa tozalaki na administrateur oyo aza kokipe nzili nkumulai monsieur Martin nde batikaki place ya bamissioni kuna na quartier 3 mpe batiki place ya bakatolike awa na Sainte Thérèse ngai nazalaki kosala bilanga na Sainte Thérèse wana naliaka masango nano katolike atungi te bongo ntango bamonisaki biso tala mabele oyo nyonso ezali ya baprotestant nde tobandi kosala so toyoki muntu ayi kokota na nzi toyoki kamio ye na bangungi ifo totuna azali missioni ou bien azali nani so toyoki azali missioni
tozali kuluba na ye biso tozali kubondela awa na kimvula na ndako ya tata Nkanza Matondo pauvre tikibiki kuna nde tobandeki kubondela tangu tobandeki kubondela batata Nempango batata Mbumbi baoyo nyonso tubakufa baza lisusu te nde ntango tobandeki kubondela nde totungi ndako ya potopoto esika wana sebeko CPK azali totungaki ndako popoto mpona kubanda kuyangana toluki paster ngai na tata Makondo tokei na bien ici mpo toluka bapesa biso paster azali te toke kwana sebeko bopesa biso paster azali te alors toluki ti sebeko aye kubengela biso tata Nkanza Mbuta Nozolo azalaki catéchiste kuna na matalima yo alors kuna nde bakamataki ye batindi ye epai biso awa na nzii ntango toyambaki tata Nkanza Nozolo nde tozwi pasitere parce que azalaki catéchiste lelo wana azalaki paster ordonné te reconnu te mais kasi aza koteya liloba na Nzambe mpe toyambi ye tobandi kubondela abali kubatize batu etusa makambo ndenge na 1955 nde presbyterienne auti kwana Kasai aye na Kinshasa ntango akumaki awa bapesi ye rayon d'activité na ye lungwa yolo ti maluku asala évangélisation alors biso awa na nzii tozalaki un groupe sans dénominationnel wana oza na kombo te toyebi te toyebaki te tozali na baptiste anglaise ou bien oyo baza kolungwa bisika nyonso tosangani esika moko direction mpenza ya doctrine ezalaki mpenza te petit presbytérien ntango aye abandi na yolo biso tokoti na rayon d'activité ya presbytérien nde tobiangami bapresbytérien me ntango tomonaki etambweli totali tolobi no biso bamisioni tobatizaka bana mike te biso bamisioni tobatisaka na matanga te alors oyo eza misioni te nde tosalaki révolution tozongi na biso groupe na biso na biso nomination eza kaka te biso alors ntango ye presbytérien akai kokuta biso tozalaki na mwa ndako bili ya bato nde bakamati tata Nkanza baordonne lokola pasteur révérend pasteur ya presbytérien mais mpo ayi kokuta deja tata azalaki na bana biso tozalaki kolanda ye tozalaki bapaster ya bizwe na ye alors atali tolungwa na biso tolungwaki banda ntango wana totikali biso na biso lisusu toluki tosala communautaire mais l'état na ntango wana lobi tokoki kopesa bino personnalité civile te lokola boza na technicien blanc te nde na ntango wana toki moyen na 1962 écoutez-moi s'il vous plaît na 1962 nde tozwaki visite ya tata Jacques Vernon ntango azalaki na Brazzaville batinda ye lokola missionnaire pentecôtiste na Brazzaville alors lelo wana Brazzaville ezalaki sous l'influence ya communisme moya koteya eza te donc tata Vernon avandaki mpamba moya koteya ezali te alors ntango toyoki nsango na ye nde toinvite ye aye na nzili na 62 ntango akumaki na nzili na 62 ntango ateyi biso na marke 16 namonaki lokola moto awuti na libulu atelemi ezali na langue nini papa matende yango pepe ezali na langue nini na moment wana ezali na langue nini na français kaka ateyaki na français tolimbolaki na kikongo na elwana tolimbolaki na kikongo oyamba yesu na kikongo oyamba yesu na kikongo
tuyambaki ye na Kikongo aba baoyo tulakila bango batu ya Kongo bakila bakongo les lois bandumbe ezaki province te ezalaki kaka province ya Léopoldville. oyo tuyambaki ye mais oza kuyoka te ngai naye Pepe, suka. lele wana ata bible ya français utangana yambaki yesu ata bible ya français za te missionnaire oyo bazali kuya na Congo soka ye na Congo ayebula liboso monoko ya Kikongo soka yebi monoko ya Kikongo wana nde banda kotia na Kikongo esongo te botuni ngai mpona tata Vernon ntango ayaki ayi kokuta biso bakongo na bakongo toyai kotea na Kikongo par hasard ala me kasi nde biso na biso me ntango ateyaki biso na français biso tokuma bapaster ateyaki biso mpo tobungula mitima te kokuta ngai naza koteya ekala naza paster me kasi ndi kulamuka na biti ya évangile ya puissance nakukuluba ete nzambe atindaki ye mpona nga. Amen, amen, amen. Pamba te puissance yazali koteyila elamusa ngai elunguli ngai banga elunguli ngai somo elunguli ngai fatigue tokumi yoka bato ya fu mpe abali koteya biso atemisi dans le Saint-Esprit nde kino nzambe ayi kutondisa ngai na molimo na le 27e mois 1965 ngai natundisamaki na molimo banda ntango wana tokumeli kwa bato ya fu bengana milimo ya bebe bengana bato ya masumu basi ya ndumba bapuya moye yali ya kosekwire yo ezali te ye nde moto akobungula motema bali kolela mpona masumu na ye me moye azwa biso ezali te nde wana nde ntango wana ezalaki niveau mosusu c'est-à-dire qu'un disciple accompli ozwi puissance du Saint-Esprit ozwi etinda ya kokende kosakula soki batindi okende kosakula me okokutana makambo ya ndenge na ndenge ya kosekana te banyoka bakolanda yo naza na ntango ya koresite bino makambo nyonso nga namoni te ezali ya kosekana te ntango tobandaki na nguya wana obondela mpona bato ya maladi baza kobika obondela mpona bato ya masumu baza kolimbisama lingomba ekolaki na kati etwa wana ezalaki somo sisa mambima ozo yabe etima batala osise mambia ozo toyebi nzembo yango lobi na ngambo oyo nayembaki oyo nayebi te nani akosunga biso koyemba nzembo oyo pepe opema moke toyemba nzembo oyo okatukila satana ukatukila satana yaedi azomona te beseke pleno kakusadila kimweni naluko donc banzembo toya kozwa mama lusadisu Julienne ye nde moto akozwa banzembo soko avandi kaka banzembo ekiti mpe alakisi yango lisanga mobimba toyambe nzembo wana banzembo moko ya conversion ya transformation ya bato ezalaki somo wa bakantike oyo ya kindwadi wana ezali ya kala parce que toyambi bamissionnaire depuis 1878 kola epai na biso 1878 yoka lisolo biso tozalaki bana ya missionnaire mais na ntango wana bana bato bamissionnaire bazalaki libre te parce que tozalaki sous-colonial balingi te boteya bato polele sino miso bango ekofungwana bakobengana bango basenga indépendant
yango wana ezalaki na biso mpasi sikoyo biso tokoli tomoni ndenge babumi bandeko batata na biso banoko na biso oyo bazali kobonda ntango tataki mbangu atundisamaki na molimo de milie bakufaki bino boyebi makambo oyo te pourkui bato baza kobondela kubanga te balingi kubanga lisu minene te baza alors ekomaki mpasi ebele bakufaki mais nzambe na mawa na ye chaque chose à son temps nyonso ya malamu ya mpasi ekoyelaka bato ezali mpona kolambula biso alors ke ntango wana biso tozwi makasi ya mabondeli ya kotelemela milimo bino kotelemela masumu na ntango wana toyi kozwa indépendance na 60 mais na 55 56 oyo toza koteya me toza kobangaka toza kobumbama mpona kende kote kobondela toza kobondela kuna na makelele na butubutu soki bakamio na babelisi babumi yo me nzambe na mawa na ye na mabondeli ya biso banda 53, 54, 55, 56, 57, 58 na 59 nde baparti politike etelemi mpona kowela indépendant ya babelisi biso tolobi nzambe azongisi eyano na biso tozwa la liberté de culte parce que tozalaki na la liberté te bamissionnaire bazalaki interdit bateyaka kaka ete tokozwa bozwi na biso na likolo awa te esengola babola mpo bakusangola libula na bokonzi kuna na likolo donc bateyaka kaka bongo baloba te ke biloko oyo nzambe apesi ezali mpona bino bosalela yango mpona kokumisa nzambe non balingi likambo wana te soki omeki ale babumi yo. Merci Pepe. Pepe tozokoba mitunya na biso, je pense que toza alors nzembulelo ata bapedika lekangi ye ngambo na nga na yemba ume il faut na yekola. C'est comme si Pepe assistait. Pepe assistait. ezali makambo ebele bankoko na nga nakokuka kosilisa oyo ngai namoni te bande depuis 1930 na 1936 bango batondaki na molimo na ntango tataki mbango azalaki babondelaki mpo na nga nayebi ndenge balobaki na babondeli me eyi kokukisama ntango na ba 50 ekele ovoye ndenge nzambe asalaka yango wana nde makambo ebele après 60 papa après 60 ntango tokofa maye lokula bozali kotuna KDC lokula bozali kotuna KDC il faut boyeba ete bato babandi KDC oyo moko atelemi awa na bamosusu nzambe apemisa le patriarche elani mpaka sana epe na biso yoka baoyo nyonso nzambe apemisa bapemi na bango tika nzambe apemisa bango na kimia parce que tobundi etumbawa mais KDC ebandaki KDC te ebandaki ntango tata Veno ateyaki biso totuni ye yo ozali missionnaire ya mission nini ye alobi je suis pentecôtiste nde ntango wana ngai na ndeko na ngai tata nkanza oyo apemi na ye apema na ye tolobi biso mpe banda lelo tokomi bapentecôtiste nde tobandi mouvement pentecôtisme awa na afrique centrale awa ezalaki te so bato baye na nkumbu ya pentecote il faut bachange nkumbu mosusu parce que nkumbu wana bayebi ete bato ya molimo bazalaka kuna alors sino bakubengana bakolonie yango wana nde biso tokamataki nkumbu ya pentecôtiste tobandeli nkumbu ya pentecôtiste oyo nkumbu ya KDC eye kaka na basebitanti na ba 69 kasi nde biso tobandaki église évangélique de Pentecôte au Congo nde yango toyi kobungula ntango tokoti lisanga na baaméricain
ne balobi tosanze nkumbu nde tokumi Assemblée de Dieu de Pentecôte au Congo. Yango wana nde KDC lelo ebutaki kuna musika bamususu baza kunguluma kule na KDC bayebi te bauta wapi. Bayebi te ndenge tobandilaki. Yango wana nde soki nazali kotala ntango tobandi evangelation awa tobandi kuteya na togaye batata lokuta bana na nga mpenza kuna na kati esisi batu tobanda ikola yanda kuna ekole moko ezalaki prive ekoti epai na biso alo tokamati yango toza kokende koteya kuna batata kolia mpe mofema ya ndenge wana ya kosekana te wangu ganye batata dokuta pepe na biso mwana na yo pepe ntango naokaki toza nao awa na solia na bato eza na ndeko moko abetelenga lisolo alobi mokolo mosusu papa Jacques Vernois atei sur Pentecôte na mokanda ya Actes des Apôtres 2 e bato basimbamaki bareaction ebele yo kozali kokamwa elekelaki yo nsima mikolo elandi yo kotei kaka makambo yango wana omoni mpe bameme réaction ezalaki bongo yeba ete ngai na Verno tozwani na baninga na nga mosusu oyo basi bapema depuis 62 osabuyo 62 tozalaki na église ya Pentecôte te tozalaki koluka tosala Pentecôte me moye te nde totiaki Verno aya toza na mikando toza kobengela aya kosunga biso alors France oyo atindaki na Brazzaville alobi tokopesa nzela te okende na Congo Kinshasa soki okende na Congo Kinshasa toza na mbongo ya kosoutenir yo te alo tata Verno alexi ntango pamba na Congo Brazzaville biso tozali kotinda ye mikanda yaka kosunga biso aye kokota kovanda na biso libela na 1964 na 1964 tata Verno a décidé akati kuya epai na biso sans soutien s'il vous plaît mundele akati atika soutien oyo baza kopesa ye aya epai na bato baza na eloko ya kopesa ye te likambo wana eningisaki kondima na ngai ngelani komona mundele akati mpona nsango malamu akufa kozanga eloko nde banda yayaki azaki na soutien te toza kolia nde manioko toza kolia nde bakwanga toza kolia nde nyonso tu esika ya kolala ngai naza na ye tokokende kovoyage koteya mateyu enani bakampagne awa lelo wana baza kokabola awa esi ekumi bamwendambe bato toza kofutunaka zelo awa partout bakwe nyonso koteya liloba na nzambe na Verno soki nyonso ekomi poussière mpona koevangelize kino lingumba ekumaki koleka 2000 na ndambo mpe na 67 nde tobandi bakampagne ya minene en plein air oyo ekamataki bato ya Binza baya ekamati bato ya Kinshasa baya ekamataki ndambo ya bato nyonso bazalaki na Kinshasa baya koyoka na 67 tobiangaki Jacques Giraud ye nde alaki porte parole biso tosimbi mabondeli mpe organisation ya mosala alors ke nzambe asali likambo monene sango epanzani na Congo na Bandundu na Bakongo na Kasai na Equateur baza kobenga biso tokende nde ntango watu bali kopanza nsango malamu ngai na desidaki nakende na Bakongo bamosusu bandeko na ngai batata mambo batindi bango na bolobo kuna na Bandundu mpe ndambo ya bato kuna na Kibolongo baserevolite balingi kulunga na Semeko bakota epai na biso mpo nzambe asalaki likambo eseli lelo wana representant legal tata Kalaki bazalaki bilenge na ntango wana bango nde bato bazalaki koluka bakota epai na biso nde bakoti epai na biso tozalaki kokende koteya kuna na likolo ya camion ya fufu 4 jours na likolo mpona kokende koteya mpona me nzambe asalaki
lingomba eye monene eye monene. Merci Pépé, je pense que c'est historique de comprendre vraiment. Et Dada, une question s'il y en a. Voilà, il y en a. Ma question est pour Pépé. Pépé, na yeba, est-ce qu'il y a différence moko ezana évangile au bino bote ya kala, bote ya kilobi na o lelo ya ba pasteur na biso, ba pasteur de la foi, ba pasteur mosusu bazote ya. Boke c'est moko ezana kati. L'évangile comme tel et sans acaté, c'est une parole incorruptible. Liluba nzambe liluba moko okoka te etikali kaka ndenge yango ezali. Mais l'homme qui change, muntu nde mutu abungwanaka, mais liluba nzambe etikali ndenge na yango ezali. Amen. Soki par exemple, kokoyoka, soki par exemple okomona la différence ezali, manque d'humilité et manque de l'obéissance. Parce que c'est la base de la crédibilité au ministère de l'évangile. Ce qui montre à Dali dans l'esprit de précipitation, ali kumitia ye moko, ali kusala ndenge ya ligi. Alors ntango wana évangile ya kumema ekuzala différent. Ekuzala différent. Mais muntu oyo avandi na makulu na bantoma lokola ndenge mwana ngai dokuta na yebi ndenge bazalaki mike na yebi ndenge bakoli mpe tobengi ye pasteur mpe akomi kobatela sikoyo wana apesi ngai nkoko na ngai De la foi. Pasteur de la foi. Coco. Pépé. bazalaki na batata batata ndombe bazalaki bana mike na ikoli dimanche metala ndenge bamikitisaki bamikabaki mpe nzambe akolisi bango siko bazali kobimisa mbuma oyo ezali mbuma ya mosala ya l'obéissance et l'humilité. Donc wana ça c'est bien. lelo différence ezali parce que baoyo bazali badisciple accompli bazali mingi te, bazali mingi te. Disciple accompli oyo akolinga ete tata na ye apesa ye nkombo, tata na ye atinda ye, baza mingi te. Sikoyo mutu na mutu soki abi français, je veux faire mon ministère, je suis visionnaire et tout ça. Voilà. Pépé, mutuna mselinga tangu ozosola awa nampi otani komba nkoko na yo de la foi et à chaque fois atana d'interview ou affirmaka yango avec précision que aza successeur na yo. C'est mposala motima na nga, c'est mon souhait. Yoka, c'est mon souhait et que nkoko na ngai oyo de la foi, de la foi, la foi en Christ. Amen, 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 amen. Alors, ce qui a bien été à la présidence successeur, ça c'est vraiment pour ça le motif Mananga. Amen. Successeur en témoignant du vivant. Amen, amen, amen. Mikolo nyonso nabondaka mpona nkoko nanga. Soki ngai nazalaka na bino awa te, me ngai nazalaka nde ntango nyonso babondeli. Parce que depuis namonaki ye, nayokaki ye, nabi nzambe tike topesa de nouvelles révélations, tike topesa inspiration ya sika, asimba base fondement ezali l'humilité et l'obéissance. Amen. Voilà. Mwana maela lobaka lokola. Mwana maela lobaka lokola tata na ye. Pépé, tango ozotala koko na yo de la foi.
otali parcours na yo nini omonaka lokola oya yo epa na koko na yo ezokokana moke soko molinga na yawa. Pourquoi? Parce que aza na souci ya milimo. Il a la passion des âmes. Mais bamususu aza na passion des âmes te alingi batu baya bapesaka mbongo osili. Mais mutu azali kuteya la repentance. Puis azali kuteya le pardon du péché au nom de Jésus. Ça c'est la fondement. On a une fondation. Et il faut teya batu babunga mitima. Mpe ayebisa batu ete masumu nyonso yo sala. Nyonso elingi kumema na lifelo. Yesu akufi asupi makila pour être alimbisa yo. Donc vous êtes pardonnés. Et ce qui nous dit la rémission du péché. Nous dit la repentance à tatu de masumuraye. Mais à continuer la vie éternelle. Il faut accola. Successeur de mon témoignage. Voilà. Successeur du témoignage de Christ. Oya tika kilola ayakulata nzutu. C'est l'humilité et l'obéissance à son Père. Akitiawa aikubenga ngai ngelani. Nazali kusala na laboratoire pharmaceutique. Nazali kugaye mbongo. Mais ntango ya lobi kelani bakisi lobi bozali kusala na pharmacie awa na laboratoire awa etretaka conscience ya mutu te, etretaka morale ya mutu te, eza kutrete musuni. C'est bien, ezali mabe te, mais musuni oyo ebebaka d'abord malade. Il faut ezala kuna na conscience ya mutu, malade ekozala kuwa na morale ya mutu. Ntango aza kulia bilela, ntango aza kusangisa nzutu bisangisa, ntango aza kumela bilela, nzutu naye ekobeba ekozwa microbe, bino mokotraite yango, c'est bien. Mais maladie monene, il faut muntu abotama mbala ya mibale. Et soki azalaki kolamba masanga abotama mbala ya mibale akumela si masanga te. Et soki azalaki muntu apite mikolo nyonso akota awa abima awa akota awa abima awa, alors que wana eza kopesa bavirus ya mabe na nzutu, moye ya kuma na 80 aza na makasi eza te. Tala nga wa nkoko soki olingi okuma na 90 ans awa nga aza koyebisa yo, soki olingaka basi tika basi, soki olingaka masanga tika masanga. Conseil à Pépé. Soki olingaka bankisi tika bankisi. Nzambe apesa yo droit na vie na yo. Soki oza mobali mwasi moko, soki ozali mwasi mobali moko. Mais soki okei kutombokela Nzambe alobi mwana nini baoyo te, okamati basi oyo Nzambe apesi yo te, tu es condamné. Même oloki nkisi ozali se ya condamnation na Nzambe, parce que ozali rebelle epai na Nzambe. Nzambe apesi yo mwasi moko mobali moko. Alors mpo na ngai nakutatula bino depuis nayebi basi mibale te. Soki obunguli ngai motima te okondima ngai te. Puissance de nouvelle naissance. Nayebi mwasi mosusu te, kaka oyo Nzambe apesaka tobutile bana mwambi. C'est tout. Nayebi mwasi mosusu te. Batentation ezali kuya, kasi nde Yesu kati na Molimo Mosantu avandi. Alors être tenté pas du péché, mais kukweya na tentation nde lisumu na Bwana. Alors ke nayebi mwasi mosusu te.
muntu moko akunda ngai na tribunal ete azwaki mwasi na ngai aza te yango wana nde nzoto na ngai eza makasi. Pourquoi? Parce que ntango oyo oza koluka basi ebele ozali komilia awa. Yoka Pepe, yoka tolia patrias. Voilà conseil. Rigueur na yo nyonso oza kosilisa yango. Ntango okoma 80 ans okomi 90 kutu te. yango wana nde nzambe apesi ngai ntango nakoma na 90 ans mpo nakebisa yo. Soki yo koyoka okoleka ngai na mibu. Amen. Etela Nzambe maboko. Ça c'est vrai. Tozana Pepe. Ça c'est vrai. Tobanga te Pepe atelemine bien. Pepe me faut zonga moi si mamke po. Loba amen. Bobanga. Pepe zonga moi si mamke po. Tobatela Pepe 91 eza bongo bien. Pepe. Pepe la tikitoko ngai kokumisa ngai te. Yesu kati na nga. Koloba te ke Pepe bien. Te Yesu kati na Pepe aza bien. Yesu kati na Pepe aza Yesu kati na Pepe aza bien. Voilà, on poursuit, on est là avec le patriarche Kelani Patachal. Il nous raconte comment il s'est rencontré avec Jésus-Christ Nazareth, son parcours avec le vainqueur de Golgotha. Il vit pas une question encore. Voilà, Pepe Kelani, le boîte à la bisso, tu qui puisse autant comme ya Jacques Vernon. Et à l'époque, ils avaient la papa Moko à Sarah miracle belé na mboka la biso Congo. Papa Haïti na bala. Pour nayo azaki nani. Aussi ma miracle ni ya salaki potomoni makio na ekoti moi mingi l'évangile à l'élo. On peut expliquer biso? Merci mingi mon fils, mon petit-fils. Bato, soko yebili kamote, soko balingoli yote, okosala masumu pamba. Merci. Na yebisi bino ete papa veroi ukutana na zamu ndibi. Yete mingai luba. Mais tabu nzambe abengi ngai na koti na sansi ya musala na mateyu ya pentecotisme. Papa adina ba ye akumaki awa na Léopoldville na 1968. Oza kuyoka kai na velo depuis 62 tina 64 tata velo ekuvanda tokumi na ekutunga lingomba oyo ya bapentekotiste tina 68 ta adina aye awa na Léopoldville na bitu abungula motima kuna na Kampala. Kuna na Kampala ya bungula motima. Abungula motima na ndenge Tata Osborne asalaki campagne d'évangélisation kuna na Kampala. Mais kuna ya bungula motima akabaki Yesu kuna diangami kuna atoke église oyo ezali kusopimisa Tata Osborne mission Elim mission. Bamonaki ete tata adina bala azali congolais batinda ye na Congo po abanda église ya Elim mission. Tango akuna alors Elim mission ezali pentecôtisme. Ayi kukuta tukutani biso tozali pentecôtiste. Tolobaki na ye ndeko. Loka toza musala moko malamu to renforcer pentecôtisme mpamba te babatiste bazali baanglikane bazali bamethodiste bazali mais makasi ya koteya bato ete babungula mitema ezali mpenza te. Pourquoi? Il ne croit pas à la baptême du Saint-Esprit. Il ne croit pas à la puissance de l'Esprit na muntu. Mais ce que on dit on reçoit plus à côté. Yango wana biso to sangana to teya po ete bato babongola miti.
ndeko adina bala anganaki na ye akumi moninga biso te bato teyaki ye ete abongola motema ye te moto ateyaki biso ete biso tobongola motema me tosangani na mosala ya nkolo na biso yesu oyo ye apesi ye oyo ye apesi biso ntango tokutaki elongo topesi ye responsabilité ya évangéliste national nde esika ndeko ayaki koyebana parce que campagne soki esalami ndeko azali koteya alors okomona ete ifo bato nyonso bayeba yo tozali kobonda mpo bate malade tozali kochasse les démons et tout ça nde tosangani na bomoko kino toyaki kosenga tata osibone aya pour la première fois na Congo aya kosekonde biso na campagne monene oyo tosalaki na mpoka za bubu nde tozalaki ngai tata verno na tata dina bala na batata futa ebele ya bandeko tozalaki na bango basi bapemapema nde tobengisi tele osibone aye mais lokola tele osibone na mbula ni papa na 69 na 1969 lokola tele osibone directeur na ye azalaki moto ya elime mission alors ye elime mission moto atindaki tata adina bala mpo aya kobanda mosala awa ntango osibone aye donc mission oyo aza directeur ya mission osibone ayebani na tata adina bala alors biso ayebaki biso te me kasi nde ayebaki tata adina bala tata adina bala ntango tosalaki campagne na mpoka na bubu amoni ete population de milliers ya bato bandimi yesu atali abino je vais être libre abana kosala na nzambe malamu nzambe malamu ezali nzembo toza koyemba na mpoka na bubu nzambe malamu nzambe malamu nzambe malamu malamu nani alors lokwa toza koyemba ngo na kati ya moment ya campagne mpe ntango ndeko adina bala abandi koyanganisa bato kuna na fokobele kuna na mariano alors bato soki bayoki nzembo wana kimbango alors ntango bato baza koyoka nzembo wana balobi bato oyo baza kotela mpoka zango nde bakomi kuna ndenge wana lingumba ya nzambe malamu ebandi me kasi alingaki te kosala na ndonzweti oyo directeur ya mission ya osibone mission ndonzweti alors bayokanaki te nde ayi kosala fraternité de Pentecôte en Afrique FEPACO ayi kosala fraternité de Pentecôte en Afrique nde asali kumbula ye wana me kasi mpo bato bayeba noki ebengamaki nzambe malamu FEPACO nzambe malamu alors que ngai na tata adina bala on n'avait pas de problème tozalaki kobondela esika moko ntango azalaki na bele ngai naza koteya wana na sur place nao nazwi esika na kigoma te tozalaki kobondela nzambe apesa biso ata babala ekufa mpo toencadre bato ntango tobondelaki tobandi koluka bisika ye azwi kongo bare kuna na tswaka ngai nazwi akonga bare na kuna kigoma nde tobandi kosala ye aza koteya napele aza koteya ezalaki balabala wana ya mare ezalaki plein na bato bamosusu wana na tata alexandre bamosusu batali esika mkelani azali nde kuna nde bagroupe de priere ebimaki baministere ya ndenge na ndenge nde ekonimisa église de l'éveil au Congo. Ok. Voilà. Par rapport à un miracle, voilà. L'église de réveil au Congo et d'Imawana. Voilà, mais pour le miracle, le papa a dit na bala sala. C'est vrai, oh, il y a tout yoka ou bien nous sous ça
non fondé, voilà, bah tout sous bango moko bah loba na sentiment là bas. Merci bien. Oyo tata dit bala sala. Un miracle nini oyo papa dit bala à sala à l'époque. Bikamo. Oh mais bikamo papa. Au moins ma kamwe ya wana de bénissé. Voilà. Soki yo ondimi kaka bikamo. Ondimi Yesu te ngole bikamo. Aucune musicate. Mais moi je crois au miracle. Mais ma foi n'est pas basée au miracle. Ma foi est basée en Christ. Le Dieu véritable. Jésus-Christ Nazareth. Amen. Le Dieu du CFC. Ceux qui par exemple comme Célie, olingi kutamba lokula kutosa Yesu te parce que vous avez le pouvoir. Aucune musikate. Aucune musikate. Non. Il y a Yesu avec l'obéissance, avec l'humilité. Amen. C'est ça la base de la crédibilité. Voilà. Batusikoyo alikuza pasteur la sala kamikamu. Mais alikubungula motima te azana Yesu. Akamati batu muntu abiki batu batondi. Entamba kuya bana oyo nzambi atindiyo omuntu sabamunzila bomoko bomoko na nzambe yo bali kusala pite na bango wapi bikamo ifesa okumi kwa ile komoko satana kamati Voilà. langwana yo nkoko zaliawa soko bondeli mpona muntu abiki kulubateke sikoyo zana oso kumi na nsuka ngai na moni bima oyebi bima église ya bima muntu a baptisé Jean-Baptiste Manda oyo abandi bima ngai oyo lekeleli awa. Oh, yoka lisolo. Est-ce que vous avez loka? Manda Jean-Baptiste azalaki ancien l'abbé. Azalaki na bamagie. Tant que teyi liloba na Nzambe abunguli motima na kamati bamagie kidena tumbi yango abunguni natindi bango na lingwala po bakele kosala kampagne wana na wenze ya kalembelembe akumi wana mwana moko aza kotelema malamu te atie luboko atelemi atala lobemele nakokende soki epa nkelani te na ngai na nkelani tokukai na biso abandi lingumba ya bima kuna na balabala Sayo. kuna mpona bikamwa ye amonaki akei abandi lingumba esikoyo ekumi nini bato baye komesa bato tiasasa mafuta tiasatama ndenge tusa sans l'évangile ebongi bakumi kukabona yango wana nde yo moto ozali awa soki olingi obanda lingo kobandela miracle te bandela na convention teya bato babungula mitema batika masumu bayamba Yesu lokola nkolo biblia alobi bilembo ekobila baoyo bakobungula mitema bakobimisa milimu mabe bakosala boye me kasi mama na likambo ndima Yesu bungula motema de base à la vie éternelle. Merci Pépé. Voilà, na moi to ki masima ngonga to citer Pépé tenga to lobela ne ya no otozu mutuna ya paternité. Tenga to lobela importance ya paternité lelo ni église. La paternité c'est une puissance en tout. Ah bon? Paternité c'est tuku kamaozi et bandeli na ozi. Et la paternité ezali ye moko Nzambe abandi paternité. Amonaki ete asala muntu na elingi na ye na ressemblance na ye azala lokola mwana na Nzambe
na se ya Nzambe paternité azwa libula nyonso ya Nzambe asalaki azwa l'autorité nyonso Nzambe apesi ye donc akitisaki paternité na ye epai na mutu yango liboso nani Adam sikoyo Nzambe alingi ete kati na Adam na Eve base multiplier batondisa mokili alors que paternité na ye Nzambe akitisi yango na Adam pour apesa ye puissance ya fécondité. Est-ce que vous avez compris? Oui. C'est Dieu qui a donné la puissance de fécondité et pas une mobile. Et pas une moi si vous pouvez dire maman, il n'est pas de la vie humaine. Jamais on coquille côté la planète Royoté ce que vous venez à maman. C'est la femme de la foi. Est-ce que Bazali? Ah, ma maman Bazali. Pardon. Parce que les gens qui ont beaucoup de oui. Ils allaient jeter, ils allaient dire qu'on ne peut pas battre. L'homme et la femme égale être humain. Amen. Jamais mon bal au coup de niveau être humain. Moi, je vous coup de niveau être humain. La femme et l'homme et la femme égale être humain. Dans Genèse chapitre 5, okomona Nzambe apesi nkumbu ya Adamu na Eva bango mibale bakumi être humain, c'est-à-dire mutu mobimba noyau oyo ekoki se multiplier oyo ekobimisa lolenge oyo bango bazali na yango po ete bakitisa paternité na bango epai na bana parce que tata azwi puissance epai na Nzambe ya fécondité azaleli luba ya mapamboli epai na bana na ye. Et c'est pourquoi la Bible déclare soki olingi omona malamu na mokili oyo ngai Nzambe napesi yo, honore ton père et honore ta mère. Amen. Bamingi bazali sous la malédiction parce que puissance de la paternité eza na bangote. Alors que Nzambe akitisaki la paternité na muntu pour être muntu azala si l'autorité ya kopesa mapamboli na bana oyo ya boti mema wa mpona kozanga botosi mpona kozanga humilité nani Adamu ye wana apesi malédiction na bana mwana liboso baboti Kaye mobebisi na yonso ebimaki na Kaye tout ça Nzambe abebisaki yango na ancien monde na ntango na Noé eloko moko etikalaki te parce que la paternité était coupée puissance de la paternité elandaki bana te nyonso bakufaki Nzambe na mawa na ye alingi asala mpo ete mundu azonga nde ayikupona Noé ata azalaki na descendant ya Kaye mais apesi ye mosala abisala masuwa mpona lobiku na yo. Donc la doctrine du salut okoki kosala yo moko te et il faut dans la base solide ezali ozala muntu mobimba être humain. Donc Noé na mwasi na ye bakanganaki pendant 120 ans mpona kosala masuwa. Ntango basali masuwa 120 ans Noé alongoli mwasi na ye te, Noé abengeli bana na ye te, Noé akei koluka basi mosusu te, me bakangani na etinda Nzambe atindaki bango po ete apesa bango na paternité oyo esuwaki na Adamu. Kino Noé atosi Nzambe apesi pouvoir ya kokosa lepire empire na masuwa
biloko wana nyonso ezongi na masuwa lieu de refuge mpe nzambe abebisi monde mobimba. Noe abimi kati na Noe abimisi milimo mwambi, milimo mwambi na kundima na Noe. Yango wana pasteur yazali père spirituel Christ. Parce que être père spirituel, vous devez naître de nouveau. Oyamba Yesu lokula nkolo, Yesu Messia azala nkolo la bomo ina yo, de la ntango wana puissance de la paternité yo tata ekola bana na yo. Ndenge Noa ikweshuwe bana ya boti bazwi lufundu parce que babebaki na makanisi bake kusala tour de Babel. Bake kusala tour de Babel, bake kusala na Nzambi père de tout. Paternité mobimba ibandi epana ye. Barubi shoki Nzambi atomoki alotoko koti le kula na likolo. L'orgueil de l'homme. L'orgueil de l'homme à Nzambi apanzi bango monde mobimba lisusu. Tango apanzaki bango lungo na tour de Babel, babutani bango nyonso bayebi Nzambi te. Bazali kubonda bikeko, bazali kubonda bamai, bazali kubonda banzete, bazali bangomba. Nzambi atali alulime na kusala nini? Abengi Abraham kati na libuta wana ebimaki na Noe. Abengi Abraham basala alliance ya sika na Abraham apese puissance de la paternité. Bazanga biloko na mokili oyo te, biloko nyonso esalami mpona muntu. Alors abengi Abraham, tango abengi Abraham aboti na précipitation mwana oyo Nzambe alingaki te ete abotama avant. Ayi kobuta par la manque de patience, manque d'esprit, fruit de l'esprit. Ye wane kobuta Ismaël na liboso na Isaac. Mais alors que Nzambi alakaki Sara na Isaka te bakubuta mwana mpe kati na libuta wana ekopambola mokili mobimba, ekozala boussole ya banation ete bayeba Nzambi muzali ici, batosa Nzambi muzali ici. Mais Abraham ayaki kosala faux pas, aboti Ismaël alors que banda ntango wana paternité oyo Nzambe apesaki na Abraham ekumi ndambo. Heureusement que Nzambe ayokanaki asalaki alliance na Abraham. Isaac ekobotama. Isaac c'est le symbole de Christ. Yenda azali elembo na Kristo. Amen. Alors que quand il a Isaac a joué paternité, a péché à mon bana na ye. Israël a joué autorité na bozui. Non, c'est le monde. Trop. Mais aikubuta Isaac abuti Yakobo pe abuti Esaú. Esaú ye azala mutonel a négligé puissance de la paternité et qu'il y a dans Jacob. Pourquoi? Parce qu'il a teki saki beaucoup de touraillé dans le lien par la mort. Merci Pépé, merci beaucoup. Amen. Amen. Parce que vous tout a une puissance et paternité. Et il camouille qui vous tout y a Bon. alors que Nzambe alingi paternité na ye ezala complet ya bo Nzambe pe ya bo muntu ya salaki na elingi na ye. Amen. Nde yango wana epusaki Nzambe amoni bantu
bazali kosepelisa nzambe mpenza te ete bakokisa mpusa na ye yango wana il s'est décidé ya mizalisa lokola muntu alati lumuntu kati ya mwana ne Kristo Emmanuel nzambe elongo na muntu kwete kati na paternité kati na paternité oyo ekobima kati na Kristo nde yango wana ekokamata mutu ya mokili na nzambe esangana. Amen. Etela nzambe maboko. Aïe. Aïe. Merci. Merci beaucoup. Bibliothèque. Ah, au monde. Ah, c'est vraiment successeur ici. Vraiment. Et Petolingi, il y a moto libéré, to pesa yo matondi mingi. Bibliothèque to aussi Samuel Lelote. Il y a moto ya auto zui. Tolingi osambela. Tosi osambela ponanga. Osambela pona lingoma omo bimana ba oba yeti bakenda ebisana. Natina ete etikala seko kino Kristo akozonga lingomba na ye. Amen. Église tokotelema s'il vous plaît. Tena souhaité que tofuka. Namona kozamala omingi. Tofuka ma pardon. Merci papa Rabi. Maman Dada Nandeko Yves. Tofuka ni. Et pour ressembler là pour la biso église mobile. Yoka. Ye successeur azali père spirituel de ndako oyo. Lokola ye azali père spirituel de ndako oyo, bopere na ye akamati yango na muntu te. Parce que ya muntu ezali na akamati yango na Yesu. Jamais kukuzwa kumela ya nzambi te soki obutami mbala mibale te. En Christ, tata oyo abutami mbala ya mibale azali na puissance ya paternité. Kaka biloko ya mokili oyo te, mais te ya libela. Yango wana oyo afukami awa afukami epai na ngai te. Ngai aza nkoko. Bible aza komonisa biso libuta oyo Joseph abutaki na Egypte. Bana ne ba Ephraim bakotaki na paternité ya bana ya Jacob. Pourquoi? Parce que Joseph azalaki mwana oyo alingamaki na baboti na ye mpe asali ba effet symbole ya Christ.